Ozo sala ngo course te. Bato ba mona bino pe bolekisi non. Les attendent libala ya passe. Donc toyoka ngo na sango. De la peine à sali boa ke pemba. Le bon là la tati jeudi. On a fatigué de la non mais tout ma qui ça? Oh yana nga. Est-ce que vous avez dit que wana? Eh. Hein? Oh, il est là. Il est là. Il est là. Ah, bon niveau. Rien n'est tard, na vie à moto. Dans la bateau pe bozo ima boza na no calme ngonga so ekoki okobala de la pesta fongoli pe nzela biso ba mikolo biso ba mbiaka ezaka na mokondo obake bon na moni mosi na obala eza aida. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Lobby nango. Moi j'avais modéré une fête. Jour kaka ya libala na kati ya chambre moi c'est mobile bitumba. Ngazaki maître la cérémonie. Na komi ko kabola bango veste na ou de katani. Modéra ka na chemise na gilet. Rien n'est tard na vie ya moto. Dans la bateau pe bozo ima boza na no calme ngonga so ekoki okobala de la pesta fongoli pe nzela biso ba mikolo biso ba mbiaka oki kobala pe babi kalami pete aida ah na kamite voilà alors linga mibalo osula ndeni kai nasuka ndeni oyo linga mibali mingi oh bala ngaza kamana nga ambali ya te po ba nga linga nga mibali ebele kitoko mingi ouais non on est ngo ka ndeto loba na musala et tout mibali nso to atinde ba bala nga ezaka na mokondo obake bon na moni mosi na obala eza aida. Voilà. Merci beaucoup. Merci bien. Merci beaucoup. Au Kovodor na bafeti bomona kaye na mabala bomona kaye na matanga bomona ka Kovodor ndeto za boito sande musala. À part musala to reste lo musuto sala raté. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na Nusha Miss en tout cas. Wana ba sponsor unique ya Remi Kovodor. Maradona Miss Motema na Nusha na pesi mbote na bosanité yawe mabanza elamba garçon noir na Istanbul balobi. So bomoni Kovodor ba veste kitoko boye yawe mabanza garçon noir na Istanbul na pesi mbote Ken Mosengo papa social l'homme Mercedes na États-Unis d'Amérique na pesi mbote na batunyo surtout quand tu sarabino au moins na simana na couple mo kitoko hein papa pasteur na mama pasteur tozana la lula no tolo be no elikambo yo nanu balobi ba comédien mingi babala kaka ba pagano hein ba comédien mingi babala na babala kaka ba pagano siko tana no couple na simana no couple kitoko tana no couple na simana o nanu ozomona ke ma pasteur na ma pasteur na habité tant que de la pas bali pasteur et ça qui on deni en tout cas franchement na yoka ke sengo oui pour déjà ne bandele loko biso zalaki OK pour biso yobika de la paix adogo master na biso to salaka tout le temps to liaka na ba tournage to melaka et tout donc là na yoka kiango déjà ba projet bandaki to zalaki wana pour nous soutenir pour na koloba pour na kotambola yo ebi ko remi to beta lisolote. Donc ça libiso bien, ça libiso vraiment bien makasi. Pour moi toto l'examen moko ya passe ko toto za na ngo de perdre diana makila. Mais de la paix ayo tsabiso sikoyo anesengo loto lati ba costume. Donc et ça livre vraiment bien en tout cas de la paix à dogo. Au salé loro moko au sepelisi batu. Babi bolingi pe nzambe te ya de la paix. Ya ndo de la paix na nzambe. Ya ay na nzambe mo te ba komele babi bolinga nzambe te mais de la paix na yena loboko mekika boye. Loboko eza wana. De la paix vraiment ya nzambe donc couple mo kitoko, couple merveilleuse. En tout cas de la paix bo umela. Babi rien n'est tard na vie ya moto. Dans la bateau pe bozo ima boza na no calme ngonga so ekoki okobala de la pesta fongoli pe nzela biso ba mikolo biso ba mbiaka donc de la pesta fongoli pe CG azawana CG oxygène moi une minute et ça la bien papa oxygène azawana na ebite mo ilobani okoloba. Donc c'est la joie. C'est la joie donc toi on est sengo. Oui. Ebi ko balisa
ezalaka elembo ya esengo. Donc on a un moment où tout le monde va esengo. Vous savez, avec notre métier, les gens pensaient être artistes, comédiens ou comédiennes. C'est comme ce sont les ratés de la société. Oui. Ce sont les gens, or que c'est pas ça. Donc artistes, comédiens, ils ont quoi un métier? Et là, comme vous dites, médecin, ou ingénieur, c'est comme ça. Puis ce qui est avantage, vous êtes comédien, vous êtes ingénieur. Vous êtes comédien, vous êtes licencié en. Là, vous êtes comédien, vous êtes licencié en 2 fois. Vous comprenez? Mais les artistes, c'est comédien. Donc c'est ce qui est important, Yango. Donc pour dire que c'est un métier noble et surtout que Oyo, ces derniers temps, mon est Tolandisi Mabala. Tolandisi Mabala, il n'a pas eu aucun penako, pas pasteur, ma pasteur, il a comédie pour les grands embêtés. De la paix, toujours le beaucoup. Nous sommes des chrétiens, tous les chrétiens. Donc, et puis, nous sommes la roue Makasi. Donc, au nom de l'association, au nom de la corporation, nous tenons à remercier la comédienne de la paix pour le mariage et te souhaiter bango mariage kitoko, kitoko et surtout pour Bali Moussa Ganzambe. Cela montre que la corporation est de plus en plus éclairée. Donc, c'est important, Yangwana. Merci beaucoup. Bijou là, voilà. Ma bijou. Ma bijou. Moi, 1 minute, fitting marié. Moi, Liloba, et ça l'ara bien. Merci CG. Hein? Merci CG, toi, Yambalabiso. Ma bijou. J'ai aussi, c'est un cadeau, félicitations. Fifi Bamba en France. Fifi Bamba, comme c'est la maman de la paix. Oh. Balobi va comédien, va indisi, maman de la paix, bonsoir. Oh, de la paix. Eh, maman bijou, vertige. Et surtout de la paix, Tozaki Naye, la liste boy 99 2000. Oui. Pas président Mondoué, Tozaki ensemble, donc c'est la famille. Ok, ma bijou, Lilo Bani, Balobi va comédie, vous lembisate. Vous kata pena basingane ou kata. Bon, Babi, comment monsieur comment? Tozaba na Nzambe. Ndeka baloba moi signé surtout fallait abala mobali yo surtout pe fatika ndaka baboti ba sangala donc tozo sala ngo course te batu ba mo bino pe boleki sinon non les attendent libala ya passer donc toyoka ngo na sango de la peine asali bwa ke pemba lobi olala tati jeudi wana fatite mais non mais ça langa bien ma bijou po boye bani da ba comportement na mobali na binga mibali boye na mobali na yo eloko esa bien wana po lelo to mona mabala msusu même si ba yebani bien to mona ka dans des jours ba kabwani mais abino boye bani da caractère obi caractère mobali no mobali abi caractère ya bijou bon boko yeba na pe caractère na mobali na mwasi soki etanga makite bo kabwana to mona pe ba to babala ni lobi no ba kabwani mais biso to souhaita ngo to biso senga Nzambe pona nini te bakoko na biso babala kati lelo babota biso bakoko na bango ozomona donc faut tokoma tina suka ndenge bible loba oyo bakabwanaka wana bayokana bien te et surtout que ceux qui moi ça semble que de la pas sambelaka mobile n'est pas un pasteur il pas un pasteur et ça bien ngape koto papier qui moto na Nzambe ngape koto yo yo ebika mambo la comédie mikolo yo kaka basai na Nzambe nde pembeni na bango po mona ke bokomeka isu biso te boso omeki ka boye en tout cas bitumbezali bitumbeza facilité au moins na préparation bitumbezalaka après mariage makambo ezanga te eza na ba famille eza na ba entourage eza na ba camarades na ba quartier donc so kaka bozana bolingo eloko moko donc Satan olonga bino te to mona pe bato babala lobi na mobala osenga pepsoda boy ayebi mwasi donc incompréhension ka epona pepsoda ka ya pamba bitumbe bandi wana donc makambo ebele Satan lingaka libala te yokuto lobi nango moi j'avais modéré une fête jour kaka ya libala na kati ya chambre mwasi na mobali bitumba ngazaki maître la cérémonie na komi ko kabola bango veste na honte katani na modéraka na chemise na gilet donc ezaki fête moko ya bouille général de donc eza orgueil te ya bouille ya na tribune eza orgueil te eza ke tangamaki donc tant que bozo bala yoyo kitenge mami kitenge bolobi nini bozo bala merci
Yaboui. Yaboui, Yaka. Voilà déjà, tu as souhaité. Bienvenue au club. Yaka déjà, baby. Kotana, bibi kito makasi ndeni. Kisa, tuna pena Yaboui. Oh yana. Eso bibi kaya kizengi wana. Oh, il a mis la loup, mon bal nanga. Il peut bien yo. Ah, bon niveau. Yaboui, bonsoir. Bonsoir. Hello, ni oloba. Bonsoir, vraiment. De la Pabali, c'est la tela mutabali. De la pete mutabali Joël Adogo. Pour de la pete mutaba trouble, soit bala qui ne fait des troubles. Mais le rôle là, Joël Adogo ne mutabali on a un essence vraiment. Na ne sont vraiment na zaïba dans l'église au ça que on mona dans l'église na kate makinu nde na bina ki taraba ba muninga bali sepela to zakana ka pona o sepela po nzamba kitaka mapamboli pona biso ba misuspect otikani. Oui. Yaboui na ibite lo ni ko ekoloba. Conseil ni ko pesa bunani. Nani? Na pesa de la toi ça la simano abali au moins ça pasteur. A commis maman pasteur. Moi ça monoko. Te azaka déjà maman pasteur bandaka la po parce que até ya rapé bon. De la trouble non ne loko lo bate non lo baraka moi si to saka mobali na. Mobali bazalo kwa ba mikie. Mobali soka bali mobali ki papa na au mona no ngosuti au comme na moi mke papa bazana baka parce moi soto abwe libanda. Non ye ba bizale no te po ye ba yangate. To bomba ma mais soto komi ndako moto olala na yo ki solo no yo po ki solo na quand même ça moi différent. Yango moni ya msusu bakapusi msumo babizalel mo boye mobala roza na ho a bimisango lebo ko mabino mibale. Donc moi c'est azana maman. Bonsoir Rémi Kovodo. Balobi boye feti ya de la paix ma ya mama de la paix Adogo. Na invité to kokali kamango ça qui on ndeni. Ma de la paix. Ma de la papali. Bali boso il faut quoi. Et ça qui c'est remarquable. OK. Conseil nous propose ça Adogo. Mais yo bali non nous mais ils avaient bien message mo ko lasser. Allez avant bima. Ha, il faut non, ils aller. Là na souhaite retour ezalate. Ezalaka ngina aller. Par contre, comme biso to bala pe ma de la force à la wana pona ba conseil, il faut que ezalaka bonga papa no pesa la kitaka be matata na suka to bala ni. Balobi akepe susu en plus musa na Nzambe, mama pasteur boko tisi susu, mama pasteur na musala na bino. Ko bibi no luka Nzambe te. Mais pembe na mama. Mutasa ba comédie au sambela trop te. Mutaza na relation na Nzambe na ye. Mutaza na place wa Simba na place wa Telema netinga. Ça y est mais le tenga micro te. Merci beaucoup il faut que to lobiso mingi to ke kona ko pema po to kozwa bino moko pena pour la interview. Merci beaucoup. Nous célébrons l'union d'un couple. Une union légale d'un couple. Mais souffrez, mesdames et messieurs, que je vous dise que je sois la seule personne à les connaître parfaitement bien. Mais pour vous autres, ce couple est à découvrir. Mesdames et messieurs, si vous voulez découvrir ce couple, je vous demande d'emblée de pouvoir applaudir très très fort, s'il vous plaît. À découvrir ce soir l'union conjugale légalement. Et sans plus tarder, je vais devoir vous poser une question. Mais avant de vous poser cette question, mesdames et messieurs, je m'en vais d'abord vous remercier, vous présents, qui vous êtes très bien habillés ce soir. Félicitations à vous. Vous avez un sens d'accoutrement le plus aigu. Félicitations. Mesdames et messieurs, je vous félicite, vous qui vous êtes seulement habillés, seulement. Félicitations. Et je nous félicite, nous qui ne nous sommes pas bien habillés. Félicitations à nous aussi, mais pour aujourd'hui, sans effet. Tous nous sommes pour une seule cause, c'est le mariage de ce soir. La reine sera honorée ce soir par son roi. Et ça sera tout mon applaudissement, mesdames et messieurs. Et je vous prie de vous aider. Ils sont là. Je demande au maman de pouvoir applaudir.
On peut, mesdames et messieurs. Maman, est-ce que vous pouvez mettre ma porte au matin? Papa, est-ce que vous pouvez mettre ma polo? Merci beaucoup. Tosengi na bakamera photographe ba libérer tout le monde va marier. S'il vous plaît, je demande à tous les caméras photographes
Oh
Shalom.